banda lelo on appelle ça secret muké avant lula bomengo lula santé santé ce que ça bien yende ko memo ce que bisiko ko kende wana tamato akenda ka musika makolo yango nda ko rembourser ka yoposo kimia zala na camion ya kizaka ba wolola pe pas faisait ko beba mais sans à la plein ko kende place oli olingi conseil gratuit mi peut pas quand ça peut pas mon église au prier bien faut que nous tama ça qu'on a quitté église au prier mingo faut que mo prier oui ça peut bien mais la vraie église non biso clair avant bimo que une église côté des choses à kananda tant que ça kana ba regret prendre concentration Seigneur nanga pourquoi na tambola ka na changer mais betel mutute bato monyo na mulenge masanga ba monyo na kati ekobo mais tant que fali na concentration bi Seigneur o ezanini déjà ça prière moko leli ko le kamtake lo sambo betel maboko matangi bi beka ne sengo mingi bakanta soka pesi $10 $50 sans que ba kolinge makasi mapamboli no yebe ebele or o ko pesa pesa 500 francs mais ce que ça y pende 5 ndenge kolom ki albaiki o ya pesi ebele ye yo a un avantage mo mwana na miso moteur itanga moni bata 500 acholi ngana zoteya église a liboso ngamoko na yoka ka mateya papa pasteur po bengama ateya mais ko bongola mutema za pasteur te ngamoko so na lingi te manfu pona bisoke to tei mabe ki sasa batei soko voyager flacha o maboko samba sali lipamboli or kende au terrain mususu banda visika kote okokito mwana ngo yombo kelo keska mususu e bele kote bazotia bango maboka ke États-Unis ke Belgique ke France nzamba pambola sali ye yoka pe passer na sima omoni prier na ngande nzamba sali mutana ke poto est-ce que ndenga ke poto angindi te ya bien a changer de milliers maman na tia moi si na ndako me souci ko langwa libanda na baninge sila kate mais là na yo mezana calcul vraiment bala comme une famille avant mais la 3 soka comme na moi si fa na moko positif mais deux on est contre na compte moi vraiment bali tamba na lipa patriko lemba moi si bakamwe na bana o moi si na bana mobile yo nzamba ko sana faute na ngate tala na linginga me yondo linginga na so mbongo te Seigneur sala nzambe soka tali apambola kapoto pri ya katende batutu bakende église babonga yokanga nzamba pambola mtu na rendement lokwa mwana classe aza zoba matosa ndenge ko le sengi mwana wana mkola comment na fin de l'année batali 45% par le chèque ba maître basangani ndenga kanga ka koli ndenge ko le sengi to matise 5%. Pourquoi mati zoba matosa ke kol mata ndenge to pambola mayi na nzambe fifos à l'esprit dire nzamba ko boma yo sa osa lisumo makasi atiki mutabomi mutu mais abomi yo goigo okufa pourquoi na chaye na vie alelela ka baninga asala be kolela nzamba zotala kolelo ele kimingi ezo sambwisa nanga mtu na pesa pema ayaka maka mwe bise tout an ki wana yende akufaki accident makasi te bilela même na terrain entraîneur bengana ka mujora zo mone clarté mamuke coach hotel mais finalement yaka omuna nga bima na mona fille ya chel ba wolo la quartier mo bima ba banda kinduma banda bo mwana mais libala yaki ko bala mobile même moi ça vierge bala été na lo ba no clair oya lingi tombola ndalinga tombola na sengote kalikila ko bomba na bina nga ya mukie so na livre bino pasi na nga bo wolola bo se karanga mena ba plan nga na mutema na zoluka nini na ba no secret vie o zange bele nzambe na yango nzamba za tata moi chabota mama na yo akabela opema vie ofele o priera te me baninga bazo kufa yo zati lelo olia te santé saraka ko complet mais likolo makamba vie moko pesa ngo forme sanya pona ko luka makamba ke ndo langwa oyeba nzambe te ce que yindiale pays na nzambe toke malem président lokola ya Ukraine Zelensky ndenge pesa na guerre babwa kai na nzembo na tuni na tuni olobi bien pesa na guerre mais babaki na nzembo ezate po pene zo souffrir RDC za na guerre koleka Ukraine ya nzala depuis kutukala kisasa kotala ngo na principauté na ozongela kota kisasa na ba quartier talaba na ba 8 ans 9 ans au mwana telema bazo kamwa peya ya azomala kwa mama linga ete mama lingi mwana membonga kokolisa mwana na ba condition bien ezate na oloba no clair mwana ko na kata kisasa beti ba 7 ans na 6 sikra mobimba ye mokote ata bonane so ba sombele mwana kaka pesa na melandam so mwana linga boya yo saka mama zana mulangia masanga maboteli mwana sikre na oloba na yo ba balabalo moni la ina balabalo o ba osala nzela sosate o nzela ya bumbe te ko kufi boy est-ce que na biso na leta ba ne ba kopia bonga rapport ya pays bino bozoli ya mbongo ya pays mais biso ba population to pesa bino rapport na ngomo bo pia biso rien mbongo ko bima 1 million bango ba comme si 200 000 800 000 ba kaboli ba so bandako
au continent pas se profiter. Tozo bima ba ridicule na Congo. Très chers internautes de Johnny Jokes TV, bonjour. C'est bien moi, Santi Chulumia, la douce. Car on a promis chaque semaine, nous allons on a Pasteur John. Donc le tozongi suswana, tozongi susa pesa biso lité ya kaninga misana na lobate, lité ya o ezaka ate tout s'amuser, tout ça la likamoro boy dans tozo kaka poto c'est que non, eza parmi bamate ya auto koki ko kanga pe to salela na mitu na biso donc eza karaté to se kaka et non Pasteur John na ke ko tala ya sekisa ka Pasteur John na ko sekisa wana donc koki pe ko kanga moi 1 plus koki ko bakisa moi 2 plus car na mate ya Pasteur John Willy ngo bofongolela nga plateau to me kampe ko solo la fara na Pasteur John. Bonjour. Bonjour. Pasteur John, bonne santé. Très bien, très bien. Pasteur John Azalara, très bien. Très bien. Comme ça, peut-être tu souhaites, mais Pasteur John, corps et n'ingana qui m'ondambu, la travail qui m'a cassé, mais santé ça va te, mais nous avons mais Pasteur John Azalara, très bien. Très bien, on a Isa pour moni santé, bukani c'est lango mabe. Par contre, la santé dans la bonne côté. Vous comprenez très bien. Santé Kotsango avant tous les programmes yanzo tonayo ezo makanisi na mutu banda ko pesa valeur na santé ceux qui santé za bien nazo pesa conseil oza la pauvre na vie ba c'est que posanga ndako bomengo mutuka ndenge bagansira mutu azala ubala na mariage té mais santé ko traire yote pour le colo pesa confiance avant batu bako sekonde ngozo zanga me bako kamwa balekyo na nyonso ba wulolaka yo bamona ko tina teme na suka bango bazo kufa avant yo likola santé pour pesa confiance to lire mabe ozo umela on a baka chaque fois esengoni ni nazo mbongo na kufa avant tikanga na wolola mamena za la piaker na nuniti mukolo nzamba ko senga na pena komi koko na ki na nanga bien banda lelo no peso secret muke avolu la bomengo lula santé santé ce que ça bien yende ko memosko ne bisiko ko kende wana tabato akenda ka musika makolo yango nda ko rembourser ka yoposo kimia zala na camion ya kizaka ba wolola pe pas faisait ko beba mais santé za la plein ko kende place oli olingi voilà ki oza na camion ki soko ya kitoko ba kumisa ke range na 5 litres pando tambola keba ende na komi ko tanjiri na keba sino te santé aussi mais bande ba zobetele maboko foger n'habiter sans comprendre yango de base. Merci beaucoup, Pasteur John. Déjà, bon monde déjà un pas, on est déjà un pas. Donc, bon fond la mato, il te fait la pena, te zoua pena, kaina big pom, il sous koko karango na mutu te mais combien au moins quelque part, sauf fan de bitena, tala no moi kayewana, oh Pasteur John appelle ça moi l'été, moi peut-être éco sunganga donc voilà. Pasteur John toi ba appelle religion na oti. Pasteur John na religion na bino, bo pesa na rambote nini ba. Ba toi bi ba tu sou appelle ça na ba salam, sou appelle ça na ba alléluia, ba sou appelle ça mbote donc religion na bino eza te ngana za na religion te ya oyo ba bikila te nga religion ngeza mutu lokola nga a comprendre ngana zo linga soka boya tiki mais ngana zo ba vérité oyo tozo resato na za ko englober ko sangisa batu nyonso balinga d'abord numéro 1 nzambe ngana ko ya te ke o soko za musulman ye catholique ye missioni o témoin de jeté tant que muta mukili to a besoin moko parti pris et yaka na makambo to kuti mais vie ezo dépendre na nzamba pesi biso pem. Comment nga lokwa na za chrétien na ibili kamoko be na bombi na boko bisa musulman pas za musulman au moment za mutuloko langa nano fana lopangu te ke chrétien musulman mutaki mbangu bafandi boy mwana la linzala muta musulman kabele fufu tama kabele fufu lobi merci malama ne koti na kota nzambe na yoto ya bino nyoso foyeba habite sans comprendre yango moninga na linga ba parti prité nga première église motema mutu soki mutema ne changer ta toki église munene ndenge ni zéro conseil gratuit. Mi peut pas quand ça peut pas mon église au prier bien, faut que nous tiens ma soeur on a quitté l'église au prier, mais il faut que moi prier. Oui, ça peut bien, mais la vraie église, non, c'est clair. Avant bimo qu'une église, côté des choses à Canada. Tant que ça n'a pas regret prendre concentration Seigneur nanga pourquoi na tambo la na changer mais betel mututé. Ba to monyo na mulenge masanga, ba monyo na kacha ikobo. Mais tant que fali na concentration bi Seigneur, o eza nini? Déjà ça prière moko leli ko le kamtake le sambo betel maboko matangi bi beka na sengo. Habiter sans comprendre. Vraie église, c'est ça, nini. Vraie église, c'est ça. L'inganzambe na vérité. Yo kanga très bien comme na place pour na moni église c'est un qui ça bandimi baza ba vandité. Ba comment prier na ndenge ya concurrence.
Muto quand soka lati kitoko ya église ndokande alati bien l'équipe atunyo ça fait nzamba ko prière na no ki. O aye na lipapa na trigo elemba comme si prière no za l'échec baluka nani abato na archive bongo batindika ye na suka lokuta. Mingi bakanta soka pesi 10 $50 100 seke bakolinge makasi mapamboli ndoko yebe ebele. Or o akopesa pesa 500 francs mais ce que ça y pende 5 ndenge kolom ki albaiki o ya pesi ebele ye yo. Alors un avantage. Mo mona na miso moteur itanga moni bata 500 acholi. Wana moteur o ayebi révélation te. Moteur révélation ba ten na terre bango makamna lobaka na bango ko pesa sa volonté ndenga zui. Ata moni anuni na age mena moko mbongo ezate soka pesa ngata 500 francs seka pesa ndenge moteur meti etindi. Mais ba te ya lelo ba commencer ko pesa $50 tantôt ko sinzam. Mbongo soka ezaki $100. Falo pesa ata 5000 to 10000. Mais ndongo pesa $200 moteur ya moni albite mutamalonga ye. Azu numéro de téléphone à l'air mo na be abengi. Mais on a payé 2000 francs, 3000 francs, 1000 francs, yote. A toi na kana yo a pierre 1000 francs satina te. Na biso lelo. Yango moni. Nga na zote ya église a liboso ngamoko. Na yo kaka mate ya papa pasteur po bengama ateya. Mais ko bongo la mute meza pasteur te ngamoko so na lingi te m'en fou. Ne te sans comprendre. Est-ce que baba ça kondima lokwa ça comme matabisa fufu. Kondimeza kwa bale se mu pepe tondeko e ko ki soko legisa betika canon biyamba yamba. Na bité ça comprendre. Et puis kondima soko tikali ndambe zo kwa bale mu ko mikilo soko beti me tukutu. On se comprendre. On a biso yo kanga très bien. Au moni na RDC. Ba ote ya biso compliqué. Ba komisi mutu ka bomengo. Mais tambwa na mboka ba paya mutu musaza na 3 voitures. Masomo na fina ka kaka. Pona biso ke totei mabe. Qui ça batay soko voyager il faut maboko samba sali lipa mboli. Or kende au terrain musu so banda visika côté okokito mwana ngo yombo kelo keska musu et bele côté bazo tia bango maboka ke États-Unis ke Belgique ke France nzamba pambola sali yo ka pe passer na sima o moni prier na ngande nzamba sali mutana ke poto est-ce que ndenga ke poto angindi te ya bien a changer de milliers voyage za kwa na longo ki sasa na kokita na ke ba Congo na ke ba Congo pona longo a pona mona mbiskeli to ba nyongweleki to charge en famille na zuma 100 francs bazoto ndelanga na ndako excès de refanda na calcul nange ko simba te na bi manaka nde musika mutako ya te pe konzema e mata ndenge batala na odie yo original e bele na église boy ba koteya bokoti si batu na lero makambeza na mutu ya mbilinga bokoti ba ona facilité ero to komi 2022 partout na monde danger yezaka Congo te passe ya Congo lokoti e bango bandaka le kutina mikolo e balani deux hommes maloko net on dirait et inabiso kende na ba France ba Belgique na moni batu bazola na ba carton na poto au moins ngo o comprendre o tave na balabala na ba château rouge mutola na balabala poka ka esenga za na poto or pas na bango te zaki na kisenzo na matete na ngaba na yolo azaki na condition ya bien aluka kwa za na poto 4 saisons mais ala ne siga o bazo wolole kwa muyibi mama eloko na yina na vina to pesa conseil nga na ko texte sa dignité na ngate tiliwa je te dis avec amour soki na ye mobola eza façon nzamba tielenga na suka wana ko ya fourmi na zamba ne pas dit que participer te pas banyama fourmi même bébé à lititi et le karakoko fourmi na mulai na ndanga bien mais et ate que soko moni zamba na nyama zato bike quartier eza vidi po banyama bazate c'est ba fourmi baza ba fourmi pende baza na kati ya zamba bazaka na mot à dire chaque réunion banyama banzoko balobaka te koleka ba fourmi ba fourmi lo raté biso quartier na biso fait ça la boye bato bayoki et to pesa ngona raison toke lio lokola leka pomba kanga banyama minene soka koti na quartier ba fourmi ala li sa condition ça lo ba ona yepa na bino kotala ala li ka pamba ba fourmi ba ko matela akokima akimini nini ya boma banyama minene me banyama mike baki misie pona bisa ok tout est ça calculé na vie na pesa conseil ma sœur et simba te kopia yo moko fotité oh yo kanisa kana mutema ngato betelinga na kokande ozokati e fi wana bakimena mobile abota mwana tata ndeko nanga olobi po monika muninga zala na kana e o mwana ndeba yaki na litoi modeba yakisake $50 soka ta yo kokate na maloba malamo ba bisaki elekiate ya film ya novelas akende bekuti besko kwa biso kola na manecho ote mama na aventurier ozo comprendre oui et puis mbalango ki sasa soka cho litoi ya $100 soka zeme koti e pa akwe yaka o bakwe yaka babona naso akwei maman ba piaker akomi piaker bo badaki na $10 bande shawarma obika litoi ya sika o melete combien okane yele nsanya makoso
nazwi budgétaire yeyo maintenant nzambe kokoto mona o chéri naposa nguba moninga na mbongo wana zema 3 mois c'est comme est-ce qu'on a neuf maman wana desa topesa so manguba mwasi na yo zo transférer pa maman oyo akolisi yo nanga to rembourser ba parents te parce que mwasi abo soka manke yo mwasi mabe ndo moni basi ba meminga monakisa po mabe ya mwasi panzana ka mukini mobimba koleka ya mobali akobebisa 100 fois te mibali basalama boye mais mwasi soka meko de koneka ba omoni basi infidèle avant comme na niveau wana seka teleli mobali na façon nyonso fo mobali mibali lokwa ba biso na lo ba no clair maman na tia mwasi na ndako me souci ko langwa libanda na baninge sila kate mais là na yo mezana calcul vrai mobile comme na famille avant mais la 3 soka comme na mwasi fa na moko pour ce tical mais de on est contre na compte mwasi vrai mobile tamba na lipa patrico lemba mwasi bakamwe na bana o mwasi na bana mobile yo nzamba ko sana vie comment yo lingi foye ba personne na nzambe te mozo senga mapambo lipo pesa ngona nani bate ya bino traboke ba enseignement moko ya likolo yo kanga bien nzamba ko boya ko pambola oka yo moko bota te mapimelo mapambo lipa moni olingi nzoto apesi yo te bate ya bino na développer ouais la nanga bien nzoto nzamba pesinga na tambola nga moko na tamboli biyo matu na moni calcul vie passe ya mutu passe na nga moko na robetela mutu te na yebi na kokuta na bona poko pesinga mboto kanti na uta ndoka na oti tin binza côté na keko pesi mta tamboli makolo na wai lokwa mutabunga tana komi na krachoke za terrain nga ba yebi nga fona chelongi malam wazo tulingo uti wapi na kosaka na uti awa amoko za la pire kati pona beto ba dossier na uti le poste venga na 1000 fona paye ekolo na uti ba schéma parce que tu wane sokota ote comment tango ko fando beti ko pa muke odimina $10 yoka orolo ba seigneur pona kolia na nga na tambola pa ba camarade pa ba famille lokwa mutabunga nzela lokwa na $10 na gérer nga na bimakate na bandani ni copine ko ngana sala mbongo e mata ou bien na kendaka na calme na chakata chaque jour tu fufu nzamba lingaka muto azo luka kopa 8 mbongo mina ngo $10 10 000 francs amoni ke journal le bebsika 3000 ngona nini na kolia ponzo te presio fo bombango na bonga te okabelanga agisa mbongo baninga babonga kutu balekinga na leki bango na mbula tala kutunga mukolo na zoka ya mukieme na zo sherifi nanga malam basekanga na la netoko basekanga na liaka mabe foti na ngate tala na linginga me yondo lingenga na zo mbongo te seigneur sala nzambe soka tali apambola kapoto pri ya katende batutu bakende église babonga yokanga nzamba apambola mtu na rendement lokwa mwana classe aza zoba matosa ndenge kole sengi mwana wana mkola comment on a fait na fin de l'année batali 45% par le chèque ba maître basangani ndenga kanga ka kol ndenge kol sengi to matise 5%. Pourquoi mati zoba matosa ke kol mata ndenge to pambola mami na nzambe bolola tanga te famille pauvre il est très boya nzambe bi mais alinga kaye abetela jamais pas si na pas batu azola seke ngam na pesa epema alinginga makasi zua mais yo na tonga mukenzala obimi na 5000 busoba yokanga po komi poko ndo senga baninga tango bapesa ko bakenda pembeni ba na ba no clair oyo to asenga ka o matoki tabatonga ko na pembeni na bisa yo original la vie même famille na yo ata balesa ko fufa ko sa ya yo yete ya kan lendi o tango yo ba kata téléphone to yamba lokoso te obongi ya firibe ya John o ya lokoso wana bana parce que mama ya lokoso obunga te batonga ko lokwa aventure muyibi tango ko ya bana ba nefa ko mo saka no lokwa jemba me manga kinoko nyoso na maye yoso kama balingi nga mingi balingi yote babi ke livre za mbimbi yeyo tala na lo bana yo tala na ba no clair na te aka o même église côté ya côté nga na ko ke blocage na ko biso nde secret ya vie ayo nanga yango moninga vomena tambo na ba masa oto ko kendo uluka biso nyonso ba wolola nga mais secret nanga batami na pembeni famille yebite na lo ba no clair nga na mona ba filmer na ba no makambo ko ndimanga te vie fausse à l'esprit dire nzamba ko boma yo sa lisumo makasa tiki mutabomi mutu mais abomi yo goigo okufa pourquoi na chaye na vie alelela ka baninga asala be kolela nzamba zotala kolelo ele kimingi ezo sambwisa nanga mtu na pesa pema ayaka maka moi bise tout an ki wana yenda kufaki accident makasi te bilela même na terrain entraîneur bengana ka mujora zo mone clarté mamuke muke ko cha hotel mais finalement
yaka omona nga bima na mona batu ba pambolama joueur na terrain bibale te footer mais on sentir que abo manzoto abisa kutu baninga ne kanga di yo zama ile te zonga boy ko cha otala osoka bima équipe ici et si rien d'azo fortifier baninga challenger puis à quel mais courage OK na compagnie batele ma bengani bango zongi ona zo samasa na nzela masa loko ba bengani biso lobi to ya ko banga te to kende cop au moins aussi pas baké pas yo rasko ba abongi et on a un témoignage belé pour Simba pour ma Bible té et on a un témoignage mususu yo moko lobate ndenge ba mona ko le kaka pia kabilela lela ndenge ba ko mona échanger batu ba changer ça au solo na bango mes comportements na été ba bango oza moi si mobile na mona fille a chel ba wolo la quartier mo bimba banda kinduma banda bo mwana mais libala yaki ko bala mobile mais moi ça vierge bala été na lo bano clair ah bon tala moni fille eza concentration dengoza na koya na famille pauvre na la ranetoko mais ma kanisi nanga eza positif ko le kabilamba ba mona ngana ngo libanda o mona ngana tricot lemba oyo alingi tombola ndalinga tombola na sengote kalikila ko bomba na vina nga ya mukie so na livre bino pasi nanga boko wolola bo se karanga mena ba plan nanga na mutema na zoluka nini na ba no secret vie o ezange bele nzambe na yango nzamba za tata moi chabota mama na yo akabela opema vie ofele o priera te me baninga bazo kufa yo zati lelo olia te santé saraka ko complet mais likolo makamba vie moko pesa ngo forme sanya pona ko luka makamba ke no langwa o ba nzambe te so ke yindiale pays na nzambe a gouvernement ba changer le manyama mais na buta tseki masoko na kitaba pourquoi na lo baboy na oyebisa yo ba original ya vie ma sœur na mona ba papa oyo abonga te mais na ndaku na yeso ko kotu ba pesa valeur mais kitine bonga papa ndaku na yeso ko tali ezanga porte lopango mais soko na kati lopango comme le roi propriétaire privé ndaka mokonzi mais soko tali qualité papa na simple travers ça na l'état papa nuni mais kilo a vie na epesi ndaku kilo on dirait ça na bambwa mais ya méchant mona mutu mso abonga za na mbongo kombe kenda so mais soko tipa na epe pepele depuis so na lo bani na oyebisa yo vie ba ko pesa eloko ngana so regeta nini malembe oyebi eloko liboso na regretter ça ba konzi na biso la plupart landanga bien oyebi so abi ba konzi na nglobe que on yo sosaka autorité ba China ma musala moko ya l'état yo kanga bien na remarquer ba konzi wana pourquoi baza pepele liboso ba yembi na bato théâtre maman oya za na disposition ko sunga bato ata 10 50 azaka suna ba blague apa pamba tena batu bayo kebele sinon te valeur à titre ne ko si et ko si là et là on a regretté Congo bongi nanu te Congo ça ba difficulté la plupart de la population va sentir que passe le bango pesa mba fo gouvernement za bango en charge yo mutu ba na poste et simba te dans période itoza fo boza ne longia mawa peut-être ça comprendre toke malem président lokola ya Ukraine Zelensky ndenge pesa na guerre ba bwa kai na nzembo na tuni na tuni ah on le dit bien pesa na guerre mais bobaki na nzembo ezate po pene zo su et souffrir RDC ça na guerre ko le ka Ukraine ya nzala depuis kutukala kisasa ko tala ngona principauté na ozongela kota kisasa na ba quartier talaba na ba 8 ans 9 ans au moins mwana telema bazo kamwa peya ya azomala kwa mama linga ete mama lingi mwana membonga kokolisa mwana na ba condition bien ezate na lo bano clair mwana ko na kati ya kisasa beti ba 7 ans na 6 sikra mobimba ye mokote ata bonane so ba sombele mwana kaka pesa na melandam so mwana linga boya yo saka mama zana mulangia masanga maboteli mwana sikre obunga te mama lokoso papa lokoso na lo bano clair et yo kabaka tende boye et puis mutasombele sikre voisin mwana na yo bota mobala pesa 10 000 ozoma que so payer sikre longoli mbonga matungulu so na binoko pile yo ko za l'échec na lupa na lo bano na iba jeo moni vie na lo bawa ba konzi boko linga te ba bwa kabino na ba théâtre na ba musicien na vrai respect tala bo pesa Congo dignité bo sala Congo lo kwa tangwa Mobutu Congo na tangwa Mobutu ezaki mwa malamu koleka lelo mais na mona autorité moko taza la commissaire du peuple aza la ministre aza la cometa yo yebi même yemo président de la république ba boaka jamais na ba musicien ti mandé sili
kaka nzembo na yo kaka ya Mobutu ya candidature bayimelaka na Luambo ya biso candidat Mobutu CC wana yebi ndeko nanga yana ba poste mususu eza poste buzo bate na oloba na bino clair bo pia kombo na bino valeur ndeko nanga bo pesa tala na oloba no clair oyebi na hotela Congo na mawa omoni Congo ekomi na niveau moko na mentalité toza le chèque ya terre ba nyama ngam na biso original mentalité ba congolais biso nyonso eza le chèque koleka ba nyama tala na zamba autorité à Lyon ezaka toujours autorité soka temi basi soka papa yonde omana na bano bien kolela ka ya Lyon na zamba wa même ndeke abiki bakokuta bakolia na Lyon tazaka likolo alenga nan pourquoi le liboy sangoni ya matanga tokoyoka baliena nani autorité Congo esili valeur nazokosa autorité ba papa na ndako wezalaki mwana to alinga sala mabeli banda biki papa za boy esila lelo komi mwana ke classe na uniforme ke sala impudicité ba filmer na caméra na mibali misato mwana na ska sangi ba para comment on dit masa eloko na ba para ba seki ba para ba koma pepele na otia bino tala mama na lo bano original ndimanga Congo poto bongisa makambo prière oto bonga mentalité faut changer ngana yo tala na RDC bolingo esila boko za na mbuteyage be mutu muso za na nzela libre camion moko asenga kota po moko freiner kaka yale ka bango ba continuer te cal redublenga pona ni pona o comprendre tala na lo bano clair ndimanga o sentir que na autorité mo konzi mo kasaka na l'état ya na mandat musala te yema kazota mwana ba garde corps akelu ka chéri na eto sombeloko le roi ka roulage a télémissier pas ka tata bana classe roulage a manqué a manqué nga il faut le quoi tout ke bana yo d'intimidation RDC gana regeta ki lobby nazana gare centrale na keso mbongo moko boye na banki batindelenga na Soficom ba otonga se vignette tanti non ba télémissinga na barula parce que puis mokonzi lokola yo grade ya major feza na bureau major za mutabalabala te lieutenant no za la kilo bongo major na balabala te misa ba voiture vraiment niveau ni to même pays na biso akwa pas de tel na oya ba me keno futa vignette ngabi na ba gita ya wana bipe musa na sala na zote ya kutu bato na ofele o bazio ke belé ba changer mais na jata sans fratin bino bozoli mbongo ya pays bobongo sa lokoni ko baksaka basi na bandako mais libosa baba na bino moko bofanda ke ezo zinda Congo ti bokame comme orchestre bokama comme orchestre et le gouvernement comme allez yo atala kwa bimi ale indi na je bisayo na lobi apona moni tala na kozonga mboka turo kofana kisasa eza soni na somo kozala congolais loba awa bima libanda zala congolais RDC vomenye na valeur ke biso na bisayo mboka irresponsable omona mutu na mutu azana ndenge na ye mboka quartier to fandi o alingaka oyo te okofanda beboke na compagnie bosa misala paso bapesa ba libanais privilège ba mona na biso mindela suka omona bango moko ba libanais mutu akobenga bien na porte congolais bakte nga bafuta nga bien mais bino baba na mboka bya bokota chaque mutu akobenga fa 4 sur 500 na mboka na bino bokota soko moni mutu aka na compagnie bazoka ete ce qui fait après ça chef 500 te chef a touché $200 à lundi sous 18 000 francs na bino ya semaine akata suba mi en tout cas Congo et puis okena ndako nzambe nanga zo sala madame nazana musala malonga nazoela nakende tongo pona kokotsa bato na musala moyibi nalo bana makambo sérieux ya omoninga na lingaka muto za pembe na église la prière te nzambe nanga sa akoza moyibi première église faut autant na côté batu bate tambola na église sa okenda te église tambola kana omoni mutu na passe oede musa bakata batu mbongo talité biso zoka bien ba maso ba okemba to kata mbongo na par rapport à quoi te bokota RDCT na lo bana yo ba balabalo moni elai na balabalo o ba osala nzela sosate o nzela ya bumbe te ko kufi boy est-ce que na biso na l'état bana ba kopia boninga rapport ya pays bino bozoli ya mbongo ya pays mais biso ba population to pesa bino rapport na ngomo bo pia biso rien mbongo ko bima 1 million bango ba comme si 200 000 800 000 ba kaboli ba so bandako o so ko continue na poste profiter to so bima ba ridicule na Congo
au moins un jeune congolais moi ça boya likola difficulté parce que ça ezan foutema ora sala kama bafuta ke mabe moi ça kimanga comme ça tali kitala nga so kamwa moi ça so bongisa libana e boy c'est que na yaki boy te na komi boy moi ça otaki tata so fula litama ta finance a boy tona tenga bébé akokima moi ça chaka c'est que finance a boy na yaki boy te komi boy mama akokima tende ni ngape foti na ngate bambongo mo en tout cas ba wenze moi ça zolamba mais fufu azonimba bilo ngebela ka ba iner foti na ngate foko c'est la moto baninga ba sisa boto kongola makalo fe ofele poso tini makalo bomi ekolo mo ebolia mama yona zaka ta dembolo ko fa chango na nzungu ma famille po surprise alebe ebele mama dembolo ngolo kwa na aquarium so fongoli nzungu mbimbi na ngolo kwa aquarium o ebela mayo be na dembisi na moni kongo yo dala kongo tito kolia biliali ya mama na ba no ba vérité ngamo ko témoin mama ba dama zumsunga na leso na betelo ko piquer crise ngana komati na niveau pe na lali be na tongo lo kete boko la muka ndeni njoto na ngamo ke boyinga tonyo koma mingi foto kabana lelo na busha be ka yokanga balokinga te micho pa makola sa remarquer que na tambu sa ka trop sa remboursement au moins mutuni ko ali pa 200 mai fa mela de bidon mama eton disaka ba vida li au moins na biso acheta la mani Congo soko mani mwana mobile mwana mwasi azokoma ti lelo bangaye mama na wele la suyo ko sombelo côté na komaka lobby ngando monanga tellement difficulté le qui talaka na âge ba 40 ans 35 ans mukolo lokola nga na tambwisaka nzoto lokola mutake luka musala nzoka ndazo memango na pokwa ndeko nini okuta na ye alambela nga fufu na zonga ya kotonda ngai yango moi na boya kokola ozana jinini 24 ans yo bandana ye ba 24 ans na piaka so na pesi aji kompe na kokoma mukolo mo yeba kabela nga alors tika nga na 24 ans nga ta leki na mema bébé so ka zuka mobali ba tieze mina ketala bango kanga yaya na yeko tala bino poso bengi bango yaya tike fema moi valeur yaya na ko sa ote ndimanga na puya ba beau frère musuka petit mona ko gifler mbata mais na osa ninzala yeba zesanga oyaki yakanga beau frère batika to tonga ko na famille fort ou mena mwasi na yo orle kinanga beta makabambata mingi sakanga lupango menga siko pia ke yeso na lobi ba defo na ye mwana za ticket ezate na komi manager abo fond dire jouer entraîneur bo frère umela ngana tonga ko na ndenga malamu watanga baliki bo pesa bière moko ngape na timba so ba spécial bière moko talaka technique ande bazuya nango so ko monika mwana bazuya la bière mwana so nda sima ndaka ba piakel na kosi na pesa ba trace so monika mwana so landanda atiki ba para ko mo landa yo ndako eza mbeba ba defelo masanga bango ba ko na sima lo baka na ko mema mulange yo poteka ngo na nzela na ebije oyo ngana technicien Congo mais so moni tala so monika na pesa ba titre ngaso na keta la batu obunga babola ti so ko to keta la mutu so monika ka po ba tindola ta masanga isali 20 minutes calcule au kati bango mbonga wenze yeba somanika yaya yo komela nini après 20 minutes yeba ke kuna de batali to sombeleka cyclone te mama mbongo ya muke to kende wenze wana mwana mama leki ayaka ti lelo bo sombele secret ata batuni omelaka nini boya turbo soko bi turbo ba ko somba na sonyo pesi bango ngange obingange obominda ko lese bango le mafuta tala yo baka elanga secret so pe pesa masanga ba secret meli ko zera fufute yeba ke continue ya kolia leki na masanga yo baka na zongi ata babi zela mwana mama boya soko kiika otika na lokum mais soko zeli au moins tipoko na biloko na kolio kanga mamuku biloko eza ndunda me muko kanga na kingwe kanga nini mais contentement akati wenze azongso na rotation to pandisu na bano ba secret ya biso na bano clair yango moninga zaka na soni te ngande opimela batu biloko boye na ko pimela ko ndi matena pimeli yo aboniko
ngana tambola na bomi nzoto na kokendo tala ba camarade mutakabela mbongo pe mbongo mutafamite na talima sa na ozonga benara bis na kutana mututa benga na zaina bis Johnny ndeni ngabie piringa boniko osaka fo bando kosanga na bikena lokuta yoka eloko ate ma bwaka banga batutanga na mutuka yoka talaka mama na yepe na boyo 1500 ngakanga papa bato ngabezaki 2000 oju 500 yoka yango ngana teleme ngabi papa pesa yo posa na tuna bise zaki combien c'est que yoka yo na bandika mbongo na ngaba twakata intimidation maman nakei na paye moi yo yebi erozo pelisa moto na bwega kosenga alimenti pa ba voisin po so senga alimenti ba koti na programme na kosi oya ko pesa alimenti soko lingebelo kubunga tazi kantine liki pembe na pombi seke chelanga soupe na yebi ba joyo nga alimenti na kendo tambo alibanda na tambo pa na butu na pokwa na luki posa pamba na zui na okependa tina bata boutique pianga de tige ya alimenti na zimpone make ndakute mte fournir nga na jango musika na boy programme tano wena ngwe pena wako tabasashe njanjo kwa liboma wana nde petrol ya moto mama na zigimi sapi na opesa moto ele komi na demi final na kulumba yo koti poza piringa yo foza pendanja o mabo na olamba fufume maboke peli moto kwa basashe etikala inga waloka na zigi na bougie oyiba jango nzeta fukutu na osimo na ndenga mabe na okulumba na pasi loka voiture kufa yo abima di okomona mokolia te na ko changer ngo programme donc on a na senge kola ya mavu na lupango pianga na kitunga na sengi na foulard na longola ngo nyoso na tena sai na fini kango pena ba sai na fini kango foulard o mona kezo ke ne voyage muta malade no hôpital maka masa yo tikala ngana kei na kabelo ndako lokwa tikala ngana kei okele libanda ndako mama na ko po so na bomba okoyeba na ko mema ngolo kana kitunga na bimi nango soko landinga toke na kotanga kombo hôpital te pour bakesa direction oyo yo maka token ngaka masolo boni shikito boni mama ba bien tozaka je yo mocho kama toke wapi toke kota njili na biso toke monkole mais monkole boyete na yo tana mutanyongwa bongo na zonga mama lemba nga kolombimbi ata na tambola ebele na sobe ndaka ba démarche kotonda yangani na olma no polele o mona kaibo nga na zongiawa okene malamu et puis l'hôpital là ba senga batuka moko mbala sima na okena yo pa mona pe ya tu na komi mingi na conselo pokende ya ba ko Congo mboka stratégie kala nga na jebisa yo nga na kokola na Congo bien o moninga jamais na Congo yo naza nga na technicien obunga te na pimelio na lala kutu na mbeti moko ya sebo esa ya matela mais mopaya yabwe na kota fufu lo kwa coussin na tomboli bana koti fufu akoti bwe na studio ame pena ke mbetu na ku mazoka solambira solambimbi anga bi ba closa na se tata lo panga cha ba closa solo ba voisin ko taka mingi njo ande za na sewa yo mbetu na ngoko tombola ngo bwe meza fraga wana bitumbe go bima o mankenga respect tala puka na lo baboy Congo to komi na niveau mabe pasi ya Congo eleki ndeko nanga ko finga moto finga masoko zabila ndala ndoko bele stoma na hote original linga nzambe za courage nzela ko bonga longola soni ngana teka kibo moto tala na komisa Congo lokwa na bunga na Chad na yoka ka vina nga soni te pona luka o ayebi na kenda ba kopi na lobi na nyonso so na binyonso kangisa ya koiba na kenda ya kokosa na kenda ya komemela mutu na kenda ya kotimola na kenda ya kokata na kenda taka na koma nifoti na lia poto ya bébé à 6 mois na keta la mutu ndeko na ngora bandanga na ti na kina nzala oh yo mto sana leselanga bébé poto tana tanga bia première occasion ya ngo tanto pa kolamba teto sila na awa yo oh mboka ba ebiso ba démarche tana mema bébé yo na kosaka yo koli ebike sana comment tu oh bandi nini yo eza Fantini bandi vert poacha idete kenga na lingaka solo yo te na koti demandi pa bosa na ke ezanga te tana simba ibo soka atalinga na tombeli no fula na chepe metu soka koti nga moko 1 2 3 4 na lembo elut
Nathalie beba ninga tala ngako na zui bidon mai. Mais là yo, ton ande mai na finir mal refoulé. Gabi, oza teti hein, zongi na pembe. 3 5. Tana monique na vidango moi mingi likola guawa na mo elela mokate. Na tanga bien mero so bien yo mo kabimi. Et pas nos oli ngabi ngapa na ngabana bato saka trop. Yo. Tanga baluki na bisko na sala classement. Na zindamu na loboko na zo chama na classement. Comme ka refoulé. Na chenda mbwa. Obunga mana lokoso tele la mezo lukango. Yo kanga zonga boyo. Tala. Mama foti na ngate, o mani ko je dira Congo. Ngana pia mutu foti te. Oh ayibi na misu bomone muyibi. Makambe tindi ayiba Congo nde tindiye. Boza na pays oyo wana difficulté mais bozo tonda malam. Comment partout dans le monde Congo nde la kanza. Congo attaquer na Comore, attaquer na Tchad. Il faut le baka na kozonga te po anazolia malam. Kolena kisase comme Lix. Oh mama ngana quality na oya bisayo na oba no clair. Na ebite mbula ni na mela miliki. Si tu ali nzanza. Mama na bebi sa 20 000 na miliki be 15 000. Webi 15 000 eza budget ba ya so na beti penda kaki na maîtrise na zakanango. Eza 14 jours à Malewa. 14. On a encore 14 jours. Tara 14 jours, ça fait na keta la mutute na bimi comme ta kota maki na kosi. Alors. Alors bana makama mike. Nga zo ravi na ma sécurité. Obi na vie so zo ke na ma sécurité okufa avant. So ko batali sans frate nzamba ko fungola ote. Na lo ba no clair. Vie lingambo yokela ngo mawa. Yo moninga 2000 fois kenge. Et ya zakali likokoto te na koli mingi sambongo. On a moni fait bombanga. Tala mukolo kwa ngana lela batu mbongo ba misanga ridicule. Yo moninga za na ba no clair. So que ça tena za mais so na zu comme 5000 au mona nga maîtrise. Qui yaye zongi pa na mutu. Ngoma keba na ya na yo pona bike na dépendre na hôtel roi. 2 jours na 5000. Mais si on a pire, on m'a tapé mouké. Ah viens tu as petit nga umela pona bike na hôtel na kozama 500. Ah boniko. Nabiba manager combien? On dirait à catch. Tala na sekina. Pesa vie forme. Yo moninga oya chola kambonga muke na ko ino libela. Ko bonge bandi na 1000 francs. A moi ko zanango ebelo longa pona tala. Bato to landaka basi ba koti bambong. Tanto kutana be kala so mela 3 a koti si 5000. Alongoli ma 5000 pa longa ma bible Jacob. Yo kende kopo sali 3 jours so kate une semaine o leli. Na chebino ba timbela ke yaya so kemba. Obimi na $10 et loka liboso e kala. Ki saminu kuto nikela ke sili. Broso nikela likola presse bukana o sundalo kwa nganga. Na lo ba no clair. Savon même yayo ko sokola po kende ba. O senga muto so kabila mandamba clean. Mozana $20 ko kabila na barman na ba. Zamba fungola yo na te original. Na terre alléluia te. So yo kinga vrai. Zamba va sala to sa yo. Linga ndo tapesi yo ba wololo libanda me nzamba santi ke tan na mukia zo akasaka tu ndo tenesi e simba. Omi lingi te ba lingo na place na yo. Na lo ba no clair. Na tamboka na sapatu moko te boka na se. Chaque mai il faut mai kota. Mais na beta li solo te. Au moins na temba comme sapatu no bien njo ndelo kolo moko e poli. Na e ana li disu na se. So na nyatima ibe feko écoute na meka ko bamba ngona ba façon nyonso ngape na en tout cas makambo eza na ko zonga ndako be na longa sapatu bo lokolo moko solo na nyatibi nyatanya surtout so mfule beta ki ya ko tala ngana ti sapatu au moins na fin na so be na ngelo yombi tala sapatu donc na cette semaine nyonso ceci et si là bon pas que ba changer nga semaine mobimba sapatu na coordonné na pesa quoi 10 000 francs mais ça budget talaka mutu ko ngana kola tini ba 35 ans na lokota ta 500 francs te poye ba qualité mutu no ye biso original la vie donc moi so moni mutu na nzelo zo seka uzazoba ngana seka mutu te na moni courage un jour rosimba oya kufite pesa etan et bele ba gagner fi na prolongation ba chebi na match te me ba gagner na tiro bi vraiment o comprendre nga na biso secret yango wana ndengo za okokuta na batu ba ko chola okuta na ba ko kumisa mais yebango na batu tu ba ko kumisa aussi 10 de ya bien 8 ya faux mais na batu ko wolola ba ko za 100 po malamu elinga matenze la ko bonga fo chola ma batu ki sasa ba lingi masolo bale na musique pona ko chafine na mustu na cop rien akomona mutu na mbongo asengi mais même ndongo lukaka mbongo akokate
ngana na mona ba gogo na kisa ngana so na ba no claim ya suka na suksa na beta ba copie musu pona za $10 na olongwa awati talaka banda po matete ti gare centrale me kota Sosimat boke de copie makolo olandika maloba muto memo pa ndeko nenda bengi yete muto a so copie ndeko na bengi esko bengi yo OK le quoi pina réserve e ko simba tote ya ngana kende ba kopo to koma pe na chama nzambe ka tin azunanga to sali ko pe vide par exemple 16 000 ça qui 16 500 wana ko et puis ça 16 500 yo kanga pona zo bis ko banda Sosimat ti awa na senti que ti parler ko ben nga ba 1500 na 500 1500 jamais na katela parler ko corner na roze la bisi ti côté ya pongabi na bendi trajet 500 fois moti et puis biso na matia 500 wana et kende njil et puis ce to komi côté ya ba lokana kitana limité ba 15e ce to komi côté ba 7e na bando kanga guti pine to boka to kamie tout na pombo na ngana futa te ngayo okomola ke la camion za ngo mabe yo so senga mfutema na camion pine longwa wa ko kufa kufi mbongo na futa yo comment ça dit na bebe ça libanga sukola safa na mapami bala desade ya desa ngaye na bandika ba perdre yo. Merci beaucoup, vraiment. De Kominasuka, vraiment, Pasteur John, bateau peut s'arrêter, bateau bateau animé, besoin numéro na yo, numéro 0 plus 243 84 75 18 112. Vraiment, la binote fort. Vous s'abonnez massivement à la chaîne Nabiso. Johnny Jocks TV, yo mo pe na Lumia, umela na open na monde de base na sima. William Ngobo oboye bibino moko donc base vraiment nzamba pa mon la binotu fort au 2022 na lobaka makama c'est qui même makama ça sérieux donc moni vie côté ka dignité te likolo ya difficulté tango nzamba zo commission lobby alingi yo linga o so ya muke bonga ko mawa fungolo na oyebe ebele to sana ba raso to keta la famille ba na mbongo ba pia yo ezate mutoki na mo ndeko peso lipoza sima basenga yo do yo benga mate ba ede yo ndeko luka na passe juste mo o ede. So Zara Souana, za challenger. Merci beaucoup. Merci beaucoup na abonné na biso ya Johnny Jocks TV. Merci à toi mon boss, maman Bonheur, maman Sandra, la maman des garçons. Merci à toi aussi Lissi Mujinga, Balobi, fille Ebi avion de A à Z. Merci na ba landi na biso nyonso batonyo so balingara santi Shilumia la douce, Vicky Kangoli, Cartouche Mokartana, Falon à vous dire, Nabi nono sa famille Moluba, famille à vous dire, famille Matondo, ma maman chérie Belinda Matondo, mon papa Paulin Moluba Olgo. Et ma maman sacrée était là, ma petite sœur Ketia Moluba Sephora, Laure Kité, je vous salue tous. Julio a vous dit la Lina Mouya, hein? J'étais salie madame depuis Londres. Mokwa, Guylaine Mokwa, j'étais salie. À toi aussi ma maman chérie, hein? Oh, on a bien un cas. Yeba ebele basanga na ngwende zalaka moko. Ashmiker. Hein, mon Midicare, Chimène à vous dire joyeux anniversaire à toi, ma maman d'amour, Chimène à vous dire Ashmiker. Donc, baya ebele basanga na babi ngwende zalaka ya mutu moko. Hein, ata batie mulunge donc ngwende ezalaka ya mutu moko. Et puis birthday to you maman balobi isa tombé hein, le 25 jour na onde. Donc on a ngara bino mingi bino nyonso et sans oublier ngwili ngobo, hein. Les garçons on a dans ma caméra babi à taille S boy. Donc garçon Sili Metosa, hein Willy Ngobo. Je te salue aussi Montréal Junior Nzambi moi à 9 ans. Bah gros bisous na bino non so bato lingara santi Shilumia douce. On se retrouve prochainement. Bye bye. Johnny Jocks TV votre chaîne à côté là tous abonnés massivement parce que on est marambe vandi yenda liswafa te bosonja bolingo la misamba misema pana lwende nyamaza masili akaso mote mwana masopa na likinja azali na Johnny Jocks TV télévision awa babi ba gag ya solo ba mission ya solo ba théâtre ya solo ba film ya solo ba télé réalité pe ya solo makambo bio bilo bolinga botala boko retrouver ngo awa na Johnny Jocks TV.